Betela Yesu maboko makasi. Betela mokonzi na bakonzi maboko. Azanzambe we apesi opema. Toche maboko na biso likolo to sengi na Nzambe. Ako kana kolobela biso na pokwa na lelo to bondela. Tata to sengi olobela biso na nzela na molimo mosantu na yo. Nguya na yo esala kati na biso. Ebandele kino suka na kombo na Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi. Amen. Tofanda na pesi bino basombote na kombo na Yesu Kristo. Ndenge na pesa ki komunike ke tokozala na mopaya na semaine oyo. Mais azwami na bambuteyage moko boye kishasa boyebi. Donc tokozala neka jeudi. Amen. Pozana ba bouchon mususu ekoza bino 3h 4h okomi motema likolo likolo. Sokoza na volant okomo finga batu nyonso na nzela. Nicolas Bouchon. Nous avons dit que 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 nous guerre de pensée. Bitumba yama banjo yama kanisi. Bitumba ya makanisi mingi mingi na kati na combat spirituel batu ba comprendre kate po batu ebele bazobi mabale échec na combat spirituel parce que na temps où il faut ba bundisa satana bango bazo bundisa ete mais na temps où bango bazo ko bundisa satana satana zawana te. Surtout dans l'église, le cola spirituel, le colo yo. Batubazo kanisa ke combat spirituel. Ezatango batubazo yan église. Ba yan église, bazo sambela. Mot, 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 mot. Bima, bima, bima. Bon, oui, eza combat. Mais combat wana. E kolongi sa yo bomo yino mobimbate. Mais vrai combat, ezali ezala kana mutu. Si on a combat wana, nde place Satan a longa batu ebele. Alors soyez batu bako comprendre combat wana, pe bako sala pre ya kobunda tout moment Satan aza ko attaquer bango. Satan ako sala musika na bango. Yango lelo tout ça que solo le colonne guerre de pensée. Nzambe aza molimo. Dieu est esprit. Jean 4 24. Tobandeli na noano. Jean 4 24. Nana kotanga Bible lelo. Tangandeko, bopesa e micro. Kaka place ozana ba yelo micro. Jean 4, Jean chapitre 4, verset 24. Nous lisons Jean chapitre 4, verset 24 au nom de Jésus. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Amen. Et le kotoza nango bosenga ezalika kawana yaliboso. Paragraphe aliboso. Dieu est esprit.
Nzambe aza molimo. Wana Yesu muto azo faire comprendre mwana mwasi ya Samaria. Dieu est esprit. Nzambe aza molimo. Eloko ya liboso yami bale moto nzamba keli aza na biteni misato moto pe aza molimo. Job azo talisa biso ango très bien 32 8. Job 32 8. Nous lisons Job 32, 8, au nom de José. Mais en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit, le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. Job, Azari Kotali Sabiso, qui a solo, kati na moto, et lo kweza na moto, ya kole kanyonso, eza molimo. Pema ou yonzambe, acha kati na moto. Ezo kesanisa moto na nyama na ndeke. Ezo kesanisa moto na ba fourmi. Ezo pesa moto valeur. Ezo esprit. Nzamba alobi toke la moto na lolenge na biso. Siko lolenge na bango eza lolenge nini? Dieu est esprit. Siko soki nzamba alobi toke la moto na lolenge na biso. C'est-à-dire, moto azo lo lenge na bonzambe. Moto akoma pe esprit. Nzambe asale keko. Na simana ko sale keko wana. Akomisi yango moto. Eloko babengi en so moto. Ezale esprit wana. Nkolo ate kati na moto. Po alobito sala moto na lo lenge na biso. Moto wana zala na lolenge na biso po ete ayoka ka biso a comprendre biso po toko kana ko solo la na ye to sala moto yo akokokana na biso ne na kati na moto yo ndengo fando ana na ngai nzamba che molimo molimo wana nde zali ko sala ke moto azala na lolenge na nzambe. Nzoto na biso eza lolenge ya nyama. Sali soki kisi moko elinge bima. Bako sala nano experience na nyama. Aprende bako ya kopesa ngona batu. Paske nzoto na biso. Na ndenge toye kolaki na class. Na banzi mabumu na biso eza lokola mabumu antaba. Ndenge michopo na ye zali mulai na yango. Loto sana bokesa ni penza te. Biloko nyama koli ya akufite. Mutupa koli ya yango akukufate. Sauf que moto azali na culture ya kolamba me bakoko na biso bazala kolamba te bazoli aka mobeso lokola banyama siko biloko moto akole akufi nyama pa akole akokufa yango moniso ki bacheli moto poison azana ba mbwa na ndako akosa biloko ana pesi na mbwa omona mbwa wana akufi moto wana bangi abise ke biloko oyo ezalaki na poison na kati me oyo kesani si biso na banyama na bandeke ezali molimo oyo nzambe akotsaki okati na biso. Amen. Nazali kobanda nanu na kolimbola po comprendre place theme na biso ezali lelo po tango na kobanda koloba makambo oyo efanda na mutuna yo. Alors ya misatu ezali satana. Satan, le kola azali ange. Ba ange, bazani nanzoto, mais bazami limo. Satan aza esprit. Satan aza esprit parce qu'aza ange. Ba ange nanzambe, bazalaka nanzoto te. Bazal le kola mupepe. Le kola ange, aza le kola mupepe. Satan aza esprit. Alors, sikoyo
Satan aza esprit. Moto aza esprit. Nzambe aza esprit. Nzambe atye molimo kati na moto. Po soki alinga lobela moto, moto ayoka ye. Soki alinga communiquer na moto, moto wana saisir ye. Aza na intermédiaire te akoleka direct na koloba na moto. Akoloba na moto na nzela na molimo na ye. Akoloba na moto nzamba akoloba kana moto na nzela na molimo na ye. Po molimo ndezo limbo la makambo nyonso. Esika wapi molimo eza na biteni misato. Ezali na makanisi, eza na imagination, ezali pe na mémoire kati na molimo. Mémoire ezali ko servir pona ko bomba makambo eleka. Ezali ko l'ordinateur, disque dur, mémoire ya moto. Je pense même ya ordinateur pe babenga kango mémoire, non? Ezali bongo hein, mémoire. Siko mémoire ango bazoeli ango api a partir ya moto. Siko moto na kati na bo moto na ye na molimo na ye, aza na biteni misato. Ya liboso makanisi. Ya mibale imagination na mémoire. Ce que mémoire ezali kosunga moto po abatela makambo maleka. Boye na komi na plus de 50 ans na ko kanisa makambo ya 10 ans na ko fanda bona kanisi. Mutu na mona tango na zalaka na 12 ans na ko mona ye boye. Eza na mama moko amona nga na za mwana muke. Tango na yawa na Kishasa mama na nga za kamarada mama na ngai. Mama nanga memi nga epa na ye. Nga komi mukolo. Na yawa na Kishasa. Na zana ajini. Ukoye ba ajini na zalaki na utangu na ye na Kishasa. Ye biblioteke na ngai. Na banzi na zalaki na 38 ans. Eza bongote. Bo. Soki 28 ans. Soki ajini. Te. 28 ans. Na yaki na Kishasa. Omoni nga alubi 38 ans. Ya alubi 28 ans. Naiki na Kishasa na zana 28 ans. Tata mukolos. Yo komi na ajini. Ah. Batu bakoloboza mwana muke. Eza ajino papa. Bon. Na zala kita musu mukolo kole kaye. Me ya sabimi mandefu. Alo moni. Siko mama wana. Tangu mama nanga meminge pa mama wana. Alubi oyebi oyo. Ataliye ponga na kokani nelongi nama biso tokokana na mama na biso nelongi do tozanga mbona bo mama na biso siko mama na talinga le ah na moni aza mwana na yo siko le bi wi mwana na ngame uyebiye atali abi ah abandi ko tanga tanga bakombo wana boti mama alobite tala malamu alobi ah akufa lobi mama alobi eh akufa lobi yeyo akomi tata mukolo wana na komi na 28 ans mama wana monanga mwana muke moins de 10 ans ah ndaye bisinga papa yo fofu tabiso hein to nyokwa mana yo hôpital mukolo na mukolo ngabe ah nzoka ngabo pesa nga kumba kufa lobi abika sibato baiba kake yo kokufa kaka po ndengo bela penza ubela na tembe bo makambwana mutsusu eza importante ko eza importante za mama wana ataliti abani ayeko reconnaître que o yazana ni akufa lobi bosiko soyi tozui 28 moins 7 eza combien 21 ans plus tard mais mama wana mémoire na ye abendi boule ndenge bakino abalobaka abendi mémoire ti alobi ah eza kingani siko nzambe soka linga lobela mutu azo lobela mutu na esprit na ye. Azo lobela mutu na korte. Azo lobela mutu parce que yaza esprit. Po mutu ayo kanzambe. Nzambe azo touche esprit na ye. Eloko ya mutu ya ifo koma lelo ya ngoana. Eloko ya mibale ezali ke. Tango satan pe azo ya po lobela mutu. Satan pe aza esprit. Satan akoleka na korte. Akoleka pe na amte. Ako touche kaka esprit ya mutu.
akolobe la mutu pe kaka na esprit po Satan pas esprit. Mena sikawa ezali passe ndenge to pe système na biso guerre de pensée. Nzamba lobele biso semaine mobimba. A rappeler biso na makambo lobela biso kokisama. Pourtant nzamba azotinda liloba. Azo tinda liloba pona ko convaincre mutu. Po mutu andima. Pe andimisama ke wi. Oyo nzamba lobi ezo kokisama. Mais Yesu apesi proverbe moko ya moloni. Alobi moto moko abimaki ake kolona. Azo lona na kati na bilanga. Kuna na bilanga na azo lona. Asisi kolona. Mutu mususu aye koleka. Tango aye koleka, aza ko longola, ba milona wana, azali ko tchao ya ye. Alors, tango abandi ko explike, Yesu alobi, moto azo lona ezani, nzamba azo lona liloba na ye. Moto azo kwa ko pikola, kombo nenani? Satan. Comment se fait-il Satan kwa ya ko longola, o nzamba a tchaki? Est-ce qu'azo kwa ya ko longola, yango boye, azu yango ya pikoli yango akena yango te? Satan zana makoki wana te. O nzamba che, Satan ako longo langote. Mena siko Satan nenge nini azo sala. Azali ko su, azo koloba na moto, moto ye mokwa longo la. Oyo nzambe ache. Satan nzamba lobi. Tan nzamba lobi, Satan ape a ye, abandi koloba. Juske la, alongoli eloko mokote, abandi ka koloba. Azo loba, azo matraqué, azo insisté de telle enseigne que mutu, esprit ya mutu, et simba kaka oyo ye Satan alobi. Alors, tant mutu a simbi kaka oyo Satan alobi, na mémoire na ye akobosana oyo nzamba alobi. O nzamba alobaki. C'est juste na mémoire na mutu, eza pe na capacité ya kobosana. Eza loko langai, na sala école primaire, na tanga, français na chiluba na tanga chiluba ya kokoma penza boye na tanga yango ndenge bana na kisasa bazo tanga lingala na français na tanga yango mais tellement que na tamboli mingi na ke na kivu na bani koloba swahili chiluba pe nyonso sali nini ebungi na bana koloba er moko na zoloba na komolo ba kikongo siko balange bele bele na mutu eza ko la trouble mémoire na ngeza na capacité ta ko bloquer balango wana nyonso do na ko koloba na mutu botoko bandane bien chiluba apela ko kaka swahili koti lingala koti français koti toke ne kaka mais soki mutu alobi soka sali ba erreur na ebi ka lobi bien te menga moko siko pona bimisa yango eza mo mubulo donc capacité ya mémoire na ngai ezo sala ke makamu mususu na ko kana ko bosa na balango mususu mususu memba mino kwa mboka mususu oyo pe na kanga kanga na bosa na pe mais mutsoka lobi na chependa tension na mi concentré na kokoye ba kazo lo balini est-ce que tous ensemble au monique na tangu wana moins de 10 ans na zolo ba chiluba kurama chiluba pe ya makasi mais plus que na pusani lingale dominé swahili dominé chiluba siko na sali nini na bosani yangu mais saka na mémoire na ngai soki mutu alobi soki tofani na mutu alobaka to banika kolobane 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 suka suka na kosala nini na kozongela koloba ndenge na sala koloba liboso mais mémoire na ngai sali nini e bosani kaka mwa muke mais faut suko ba rappeler ngai c'est ça liloba na nzambe nzamba alobi na yo Satan sikoyo eza lokola langue maternelle na yo neche bande ko bakepoto muso yebi omoni lingala ko molo balokola mundele hein yo zoko loba pona nini parce que tellement que soki néerlandais ko tie na mutu azana mutu ta solo la ne lingala e komi mwa ndengwa na ndengewa abosa ni kaka ba matraqué langue wana titi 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 a travaya kana yango a rezona kana yango azo sala makambu nyonso na yango ezo sala ke na mémoire na ye raisonnement na ye nyonso saka na langue wana nde eloko yo Satan zo sala nzamba lobi
Ye Satan akoya pa bandi koloba. Et tellement ka yebi ko insister na modèle nyonso. Tu obosana na oyo nzambe alobaki. Skotango bosani oyo nzambe alobaki, c'est-à-dire que oso vivre les sociétés. Parce que Yesu alobi moto akobika kaka na kwanga te akobika na nini? Na liloba na nzambe. Alors tant yo bosani ainsi dit l'Éternel, obosani ya liloba na nzambe oso bika les sociétés. Siko tango oyo wana Satan azo loba etondi na kati na yo, amplifiango kati na yo, siko okomi mosali ya Satana. Okosala volonté ya Satana. Ozana mo Christo, pasteur, apôtre, archbishop, soki bishop, nyonso oyo bakombo to bakopesa. Mais siko lokola mutu na yo, makambo nzamba alobaki, Satana alobeli yo moko longoli yango, bosani yango. Osimbi kaka oyo Satana azakoloba. Obebi nayo. Eloko ya misato. Molimo na moto pe emilobelaka yango moko. Molimo na moto emilobelaka. Tuko nzambi pe amilobelaka, Satana pe amilobelaka. Molimo na moto pe emilobelaka. Nani asa milobela acha loboko likolo. Wasa milobela na vie. Omilobeli yo moko. Olobeli mutu tozo milobela. Voilà. Tant aux hommes lobelan, aux hommes lobelan, aux hommes convaincre yo moko. C'est que lesquels yo étendent na kati na yo, skozo loba. Nous mona batu musu bazo loba nzela. Donc c'est à dire moli mona yo hommes lobela. Sko makambuana moli moya mutoza ko loba, makambuana pe ezali moli mona yo eza kontima yango. Ah, na monika vi penza, ekusimba lisusu te. Sko ngai na monika. Ozo lo bananan, ozo mi lobela na ngai moko. Ozo mi lobela na yo moko. Siko na komi lobela na yo moko, ana molimo na yo eza koloba. Siko yo, molimo na moto tango ezo koloba, ezo loba par rapport na ba connaissance oya zali na yango. Mon peuple périt par manque de connaissance. Plus que connaissance ya moto eza limité, plus que pe akosa la limité na ba action na ye. Alors, molimo ya moto, ezo lobela pe moto ko landa na ba connaissance azali na yango. Connaissance wana ekoza la peut-être ya science, ya coutume, ya tradition, ekoza la connaissance ya vie. Sikoyo molimo na moto, ezali ko compare makambu nyonso o ezali ko komela moto par rapport na connaissance o moto wana zana. Donc, soki lelo yo neti biso to sali bato amera ba yoko biso o deliverance za makambolo kuta tout ça bon réaction ko salandeni eloko na liboso ndeko asa na ba démon comment ya ko kolobake deliverance ze eloko na lokuta ndeko asa sataniste pourquoi parce que mutu wana tango azolo ba bongo ozo réagir directement par rapport na ba information o esprit na yo ezana ngo ce que esprit na yo za ko réagir jusque là. Et ça, ta Bible était. Botangi na yata li loba nzambe te. Et ça, ka connaissance. Oyo sana wana moli mona yo. Nde ou réagir na yo. Bato bandime li nzambe te. C'est parce que bazana connaissance te ya nzambe. Alors, soki moli mona moto. Connaissance azali na yo. Et ça, ka limite na mokili. Biloko tu. Oyo esprit na ye. Eko kapte. Ako komparango kaka na makambo mokili. Yango zomo na tango nzamba za koloba. Moto ya zali na konesanse levete ya bonzambe. Nzambe tango azoloba mutu. Sikuwa bandi kosala nini? Ko reflechir. Eske makambo wana vreme za solo yiko kosalema. Oyebiro wa moko na Bible. Israel ezana tango ya pasi makasi. Prophète Élisée a écouté ça. Bangoke, nzamba za koloba lobi, bato bakoyeba na kolia bakosomba biloko. Baloni te, bakobuka te, baza pe na stock te batia biloko. Mais prophète abimi aza koloba ke lobi, bato bakolia. Tala siko conseiller à roi. Conseiller à roi aza ko réfléchir en tant qu'un scientifique. Azo raisonner en tant que un scientifique.
alobi ata soki nzamba ko fongola maninisa na lola. Pareil chose et ko sale matin à Israël. Omoni, en tant qu'un scientifique, c'est impossible. Maintenant, ce qu'on a dit, là, pendant le combo, nous avons représenté nini. Pour le bien, nous avons fait la manini sanalola. Pour nous avoir fait les amounes et les gens. Pour nous avoir fait les amounes, les douces, les boyers, et puis nous avons fait les biloko. Les amounes, les amounes, les fenêtres, les amounes. Tant que nous avons fait les amounes, tant que nous avons raisonné et que nous avons fait les amounes, nous avons fait les amounes, nous avons fait les amounes, nous avons fait les amounes. Et ça par rapport à la connaissance au Yazanango. Connaissance au Yazanango par rapport à ma porte, par rapport à Bikouke. Et ça connaissance moko limitée. Mais tant que vous avez Bikouke na Lola, Yazolo va kataba fongoli Bikouke na Lola. Et loko ya boyeko sale matin à Israël. Alors, tant que vous avez ko yeba makambo ya loba kite, tout ce monde qui a comparé Bikouke, ma porte, na ba fenêtre à Lola. Tant que vous avez fongola ba fenêtre à Lola. Na mutu na yo zo mona ba fenêtre ango ezalo kola ni. Connaissance ni no sa ango likola fenêtre. Donc fenêtre pona yo ezaka mo fenêtre wana ndako na yo ya muke wana boye ya moins d'un mètre. Tango zo lo ba nzambe fongola ba fenêtre alola. Na mutu na ina imagination na zo mona kamwa un mètre lokola kamwa eloko wana. Sikozo e raisonner lo bibo, soki nzamba fongoli fenêtre alola. Denge biso toze bele boye. Biloko e ko bimela wana nani mutu akoza mutu ali boso. Maintenant, ce qu'on a dit, c'est que Lola et Zaloko, la mapata ou nyons. Ce qu'on a dit, c'est que Bafongola, Maninisa, c'est-à-dire, mapata ou nyons, c'est Tikali Polele. Biloko, ce qu'on a dit, c'est que Kouyawapi. Et que Kouyaka, Kawa, imaginez, nous, Mboula, Ndenge Kouyaka. Mboula, Tango Kouyaka, et je parle, et je Kouya partout, au même moment. Amen. Si Kouyo, Tokotanga muke Job, Proverbe 18, 14. Moli mona moto, iloba kape yango moko. Nous lisons Proverbe chapitre 18, verset 14 au nom de Jésus. L'esprit de l'homme le soutient dans la maladie. Mais l'esprit abattu qui le relèvera. Moli mona moto ezali ko soutenir moto tango azobela. Balobite ke nzambe. Balobite ke batu mususu. C'est-à-dire ozobela, ozana pasi, ozana mitungisi. Mais yo moko na moli mona yo, ozo milende sa. Olobi eko leka. Eko sila. Ngana ko bika. Wana moli mona yo, jusque là liloba na nzambe te. Ce que je veux dire, simba et koleka na kozala malam, c'est par rapport à ma connaissance. Alors, je veux dire, je suis en avance. Je veux dire, je suis en avance. Je veux dire, je suis en avance. Je veux dire, je suis en réussir. Je veux dire, je suis en avance. Parce que l'esprit na ye est échoué. Connaissance ya za nango eza échec. A tous les salaires, les gens qui ont soigné les gens, les gens qui ont déjà assez à la qui a signé la banine, ils ont déjà fait la banine. Donc, l'esprit est le négatif. L'esprit est la négativité. Au moment où on a dit, on a dit, africain. Africain, on a dit, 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 on a complexe. Esprit na ye déjà abati, azana complexe liboso na moninga na ye mutu. Azana maboko mibale azana zolo azana munoko. Mena ce kota mbozo kendo traité na ye, yozo traité na ye lokola inférieur. Osokona ke ya lekio. Or toza déjà na ba savant, ba tumwindu, ba créa ba biloko ndenge na ndenge, nyoso wana ezo la kisa mutu mwindu ke azana mutu pamba. Et puis omoni bato mingi leloyo na poso na biso ya bato mwinu soko tali na ba marque nyonso ya publicité jamais bakoko cha mutu a noir noir lokola ngaboye ou bien ba noir wana kuna ya ba somalien na ba nani hein za côté nini Soudan ah wana nde ba noir vraiment nga na likaka ba soudanais soko za kana produit ya ko cha okomi mwindu lokola bongo mbele na chango kala mais okomona jamais na publicité bakocha mwindu lokola ya soudanais wana.
tala na ba panneau publicitaire nyonso ba mafuta mboka na biso oyo ba ba soki banini light soki banini wana okumona kaka mundele munde mais mundele jamais pakola ka mafuta wana vrai ou faux mais suko yo pona publicité ba tie mundele mundele jamais tikala ko pakola mafuta wana et ça mafuta moko propre pona ba noir po esombama il faut ba tiana no publicité donc na esprit na biso na mentalité na biso donc na esprit na biso ba to mwindo. Bon, tant on a solo babatumindo, quelques catégories à batumindo. Na esprit na bango déjà mutu malamu esa mutu asa pembe, asa mundele nde mutu. Tsiko biso batumindo bo netu kolanga bo mwindo bo na ba soudanais to za batuté. Il faut to mi transformer to komana no batu pembe. Yango zo mona ba mama ebele ba chacha ba choko ba nini tout ça. Bazo chacho ko pona ni parce que déjà n'esprit na bango, n'esprit na bango baza batuté. Baza lokola ba sous homme. Baza lokola ba sou femme bato baza batunde ba o wana bazola kisabang mais pourquoi ba komi na niveau wana parce que ba publicité nyonso biloko nyonso ya malam baso chaka bato a modèle wana tellement que bazo matraquer bazo matraquer bazo matraquer psychologiquement c'est que bato ya bien bango wana ndozo mona muto abotami mwindo azolela amitali na miroir bo nzambe pona nino kelanga boy or azam muto azolela azolela pourquoi nzamba bimisanga boy. Alors, tout ce qui est bon, c'est comme nous sommes bons dans la nature. Nous sommes bons. Moi, si je suis bon, je suis bon. Donc, je suis bon. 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 Après, moi, je suis bon. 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 Je Yamunde zotinda totala yo to mona nan oza mutu ni oza mundele to oza mutu mwindu to oza na kategori nini ya bato. Est-ce que na lobiko chacho ko ezama be? Hein? Est-ce que na lobiko chacho ko ezama be? Na lobite, foko chacho ko. Meza mafutas. Za mafuta foko pakola. Foko mingulu tapenza loposo. Alléluia. Naza ko expliquer guerre de pensée. Eloko nyonso ye wuchiwapi na bitumba ya makanisi. Siko makanisi ya mutu wane zo bunda par rapport na ba information azana. De mutu azo kene na komba aza deja na defaite. Asi a échoué na komba. Siko azo kende aza deja na defaite. Akolonga te. Alondo moni toza na kati na église. Nzambe tango alingi koloba. Azolo bela mutu na makanisi. Lokola azolo bela mutu na makanisi, Satana pa azoko ya koloba. Tango Satana bandi koloba azo sala makasi a convaincre yo. Tango a convaincre yo, ya nzambe nyo se longwe. To uchi ko sala jeune ya une semaine. Trois jours kaka asoki na bandi ko sala mikro kaka na tambu sa mikro, na tu na mutu moko na moko iloko ni na simbaki. Okomono to asoba, mkolo wana pasteur atea ki, me mutu wana alobaki ba amen awa ya kotele manali kolo. Sita di tango alobaki amen wana, esprit na ye simbi quelque chose. Mais après quelques temps, biloko wana nyon se bungi. Siko atikali nini na mutu na ye. Atikali ka na pasi na ye. Atikali ka na mitungisi na ye. Atikali ka na mikakatano na ye. Atikali na ba problem na ye ya kala wana, weza li kwa anture ye. Donc c'est-à-dire Satan sali makasi azungisi na kasi di départ. Donc mutu azo sala lokola nzamba sale lokote. Nzamba sala ke lokote za lokola mwasi na mubali bazo swana na ndako. Ozobona mwasi azo yebisa mubali o sale la kangani ni na ndako oyo. Bon bilambano lati tatano mutu asombeli yo. Ndako eza ya tatana yo. Amen. Waneza makamunde batu balobaka. Siko mwasa azoro bana mubali osale la kangani ni nandako omoni ya lati gourmet en or na kingo na ya lati chenette en or ya munene tatana ye mutu asombela kiye gourmet wana noko na ye mutu asombela kiye mapapa wa lati wana soki sapatu wana $100 tata mwasi ne mutu ayela kiyo or mwasi wana sala kate mubali nda asombela kiye mazoro ba osale la kangai nini nandako oyo c'est à dire que na makanisi na ye n'esprit na ye Satan zola ki seke nya rien awa eloko ezate pe ba information wana ndazo dégager sikao tango zo dégager asa deja muto ko échoué do Satan ayekolonga ye bitumbe bele to sana yango moni bato ebele
yango na linga kuchela batu mingi maboko te ucheli mutu maboko ubiki na biki aki après une semaine pasteur ezongi kaka ndenge ezalaki osandoki osandoki donc satan ayoko longa yo mais er wana nga na chela ko maboko lokola nga mutu na zalaki koloba na utiliser onction na ngai mbala moko yoki ko biki otamboli pe normal ofandi oseki mais to kabwani kaka na yo okeyi na ndako deux jours après makambu wana nyonso ezongeli yo ezo zongelo pourquoi parce que na tango bitumba ya makanisi ebandi makanisi na yo eza na sport moko te esprit na yo eza na force te esprit na yo eza faible esprit na yo ekoki kozongisa te do ezolakisa ke connaissance ya nzambe oyo oza na yango eza na se mingi ekoki te mpona kokoka korivalize na oyo satan aza koloba bitumba ya yesu na satana bible elobi yesu satan amemi yesu likolo na temple sikoyo motuna na se na tuna yango satan wana amemaki yesu na nzoto to na molimo hein? Na molimo siko ndenge nini akoti na makanisi na amemi, akoti na molimo na amemi ye amemi abandi koyengisa yengisa ye yo ndenge oza na satan mpo ayaka kokotelo parce que en réalité en l'homme c'est l'esprit satan yaka kokota na kati na yo amemi molimo na yo abandi koyengisa yengisa akeno na mai alakiso mai akeno na zamba alakiso zamba akena yo na nini alakiso nini siko tango satan azomema yo bongo siko soki oza na équilibre te na esprit na yo satan akotika na mai osoko sakani akotika likolo na ngomba wana okosanga mutu akokitisa yo soko sakani akotika na se na zamba okosanga mutu akobimisa okotika la kuna libela yango moni bazobondela bato mosu ba esprit na ba eza na zamba eza na mai bamema yango ndenge nini me yesu asalaki na équilibre équilibre ne ezalaki nini na pense na yesu ndenge nalobaki ke molimo ya mutu eza composé na biteni misato makanisi imagination na mémoire na mémoire na yesu kristo ezalaki na liloba oyo ekoki kocontredire maloba oyo satan azoteya ye ntango satan alobi ekomami effectivement ekomamaki bongo mpo na yesu est ce que yesu akotosa yango yesu abalusi ye alobi moto akotosa kaka nzambe yo moto ozoloba oza nzambe te nakotoso ndenge nini alors balingami nzambe ntango aza kolobela biso ozomona bato mosusu na kati na mokili tozokutana na bango ozomona ke mutu ozosolola na ye ozomona ke aza mutu te donc aza vraiment lokola satan en personne pourquoi parce que bainformation aza nango esprit na ye eza déjà convaincu na badémon eza convaincu na système donc bainstallé na mémoire ne système moko boye oyo okoki kobuka te mais bato wana plus tard bakoéchoue vie ntango bakoéchoue vie bakolela makasi pourquoi parce que akomona ke azalaki koresiste pour rien alors na bitumba ya makanisi tala sikoyo eloko paul aza koloba eloko paul aza koloba na 2 corinthiens chapitre 10 verset 5 totangi ba verset mingi lelo hein. Nous lisons 2 Corinthiens chapitre 10 verset 5 au nom de Jésus. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Amen. Nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Tozo même ma kanisi nyonso ya bato. Tozo kanga ma kanisi wana nyonso tozali ko mema yango. Na se na botosi na Yesu Kristo. 2 Corinthiens chapitre 10 verset 5. Alors tango bazoloba makanisi ya bato mbala moko tozomona molimo eteni moko na molimo parce que makanisi ezali eteni ya molimo oyo eza ko permettre mutu akoka kotala makambo abalusa tala yango. Mais imagination ezali ko permettre moto akokana ko créer ba image na moto akoko sala même ba comparaison aza ko imaginer ndenge ba kino ba lobe azo bouler
Sikoyo biloko wana. Siko makanisi, makanisi. Makanisi emona na kananzo tote. Makanisi ata muto afandi na toilette. Satana kokota na toilette. Muto azana toilette. Mazo boma batu. Bazana poto. Azana toilette. Muto azana toilette. Azo kouche na mwati moko mona ki na balabala kuna me ya azana toilette. C'est-à-dire quoi? Makanisi na ye bimi. Satan memi moulimo na ye kei. Ba image. Nous sommes là, lelo na internet. Parce que Satan a yebi ko travaillé. Image, eza na image ki to kote na internet ko leka mitakala ya batu. Na internet. Même bana a 2 ans, bana ya 3 ans, bako ko mona yango. Parce que Satan a yebi ke, il faut jouer na image. Image ezo tikala, photo ezo tikala na mutu ya mutu. Masolo ezo kota na kati na mutu ya mutu. Alors nous sommes na ketosa na kati na bonzambe, mais ba image. Où est na cerveau na biso? Eza lokola ba photo to kanga. Tango bandi kobima. Donc ezo tikela yo tante. Alors système wana Satan yebi yango. Internet eza na malamu na yango, eza pe na mabena yango. Alors nyonso yo ezali ba information. Information bazo pesa na esprit ya mutu. Siko kokene komona ke mutu ya bongo information na nzambe ezate. Ayaka na église chaque jour assemble la kakoko masoki kingani na kingani. Mais information ya makambu na nzambe na mutu ne ezate. Azana information kaka ya makambu ya mukili. Mais information bo ya makambu na nzambe ezate. Siko lokola moto yo azana information esprit na ya makambu na nzambe te. Soki komba eyeliye bakolonga ye fa 4. Pourquoi? Parce que guerre wana tango kobanda na pensée na ye esprit na ye eza lokola esprit ya mutu ezo défendre mutu ba beteli sa sa liboso azongisi boum ya mibala azongisi boum ya misatu bou allez chargeur na ye sili sikoyo ennemi waza en face na ye assassiner siko masasi nzoto mobimba ndo moni lolenge toko tambola alo makanisi na moto bible ezali koloba. Tozali komema makanisi ya batu nyonso na sena bokambami na nkolo Yesu Kristo. Siko bokambami ya nkolo Yesu Kristo ana eza wapi? Eza te tango tozo ya neglise. Do makanisi ya mutu esengeli eza la soumise na liloba na nzambe. C'est ça bokambami ya nkolo Yesu Kristo. Makanisi ya moto eza la soumise na liloba na nzambe. Makanisi na moto eza la ikambami na liloba na nzambe. Makanisi na moto ezala eza ko comparer biloko nyonso na liloba na nzambe pe koyeba ko tambola ndenge nini ya nzambe ezali awa nde muto akokozwa elonga na kati na guerre de pensée. Amen. Ebele na bato balongama parce que Satan atango azoya asala kape ba bruité azoko yaka ko proposer yo tozali na proposition tozali na obsession tozali na possession. Alors, tant que tu as un niveau, il y a proposition. C'est-à-dire, jusque là, Satan a un symbiote. Il te propose seulement, n'est-ce que tout le monde a une publicité dans la télévision. Moukolo moko ba zo sala ba publicité ya ba pat moko boye na télévision. Tellement que ndeko azo sala publicité, azo liango na moto, tout ça, bona boye. Bana balobino, achète nous ça. Ba pat wana, eza ya, moussou eza na banini ya ba. Ya basoso, ya banyama, ya bangombe, hein, c'est ça. Boye bien, ouais. C'est ça, tout le monde paquet, boye. Na bo sani kombo nango. Hein? Simba, voilà, Simba. Publicité na télévision. Bana balobi, papa achète nous ça. Na kepe na alimentation, bon, kouti ango eza moins cher. Na ndukani nango penza. Moutouna moutou, yaye liboke. Siko boli asika. Baba Lucie long, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Mais na publicité, to monaka ngweza, ba monaka ngweza ndene. Kitoko na ndenge ndeko wala zo, azo lia. Bangwana bafandi wana. Nazolo ba makamuna bangwana bafandi wana. Etulela nga na ndako. Bakomi ko yebisa o muto alobaki, yo muto alobaki somba. Est-ce que vous comprendre quelque chose? Donc par rapport ya ba information. Siko Satan azo tchabiso biloko moko ya bongo. Siko n'esprit na yo loko les a faible. N'esprit na yo zana vraie information te. N'esprit na yo zana liloba na nzambe te o cede.
Alors, Bako kendeka ka bakushe ne mbala moko deuxième fois le ah mama nana lara ko pesote libala pe ko te se salini ni e kufi eza lokola ba pate wana bana balingaki ba moni ango publicité e matisi motema me nzoka sima wana ya mwana bazoko lo ba satan za séducteur un séducteur c'est un trompeur azo kosa yo makambu to azo lo bana yo wana lokuta eza na se. Mais yozo mona lokuta wana te. Yozo mona kabiloko azo présenter yo, azo présentant on peut très bien. Na kenda na zando mukolo moko ba chayer. Yango yezo me mana ma bende, yezo me mana ba brick. Ajoute moi biloko moko ba portemanto akangisha ngona ba. Et même penza li banga munene. Abe ozo chaka na mir, mbala moko yezo me manini. Gana tali yeloko nde memi brick oyo ya munene boye. C'est que ça na call moko exceptionnel na somba na yana nda ayebisinga bi okochaka kaboye atabilamba ya kilo nini talaka ndenge salibo iso koyate na chaka kabo veste moko ikoyinase sikona mituni yaye wana sala kyango ndenge ni osomona eloko yo nini na ma me tele makaso loba asoti ke lo meme tante ya ko vie osomona oyo boy odomona bodoba utali pe omoni pe mesiko eloko nini ya salaki po emema e brick wana na yebite amen me lokola na sana vraie information te na cd na lele na munoko mboka mukolo mususu na zokene kuna na nini na flambo bandeko bateka kabiloko na balabalana na ko somba te atana ndoto. Oh, bah, ça, mituke yebo, bangungele kina ndako. Sikoyo, bazote ka mwa raclette moko boye bomaka bangungi. Combien? Naibi kute soki 10 dollars soki nino wana. Ngabi, lakisana nundenge zo boma bangungi. Banzinzi peza laki wana salibo, prapapapapa, ebo mani. Sikoyo, sikoyo, soki charge oye silo ko sala ini. Abi vie, o cheka ka na prise boye eko sala. Na yana, wakaka mkolo moko wana. Ti lelo na chaka na charge kota kate. Na sana ngona ndaku efandi loko la photocopie. C'est comme ça Satan. Satan ta koya ko pesa yo information. Azo sala tout o ya nzambe sala nini. Aza loko la aza ko dégrader yo, aza ko dépouiller yo. Mais na mayele mula yo moko esprit na yo ebenga na ba information na nzambe. Ndenge toza boye tout ça déjà une information ensemble. Nzamba za munene, nzamba salaka, aliki ba munganga, aliki ba boy. Mais ce que devant maladie, devant problème, ce que ozo tele manani, na makanisi na yo, ezo lobanini. Na makanisi na yo ezo lobanini. Devant makambunyon so zali, pense na yo ezo bunda na ndenge nini. Talande kona biso lokola Pierre. Yesu alobi, tambola yaka. Pierre antimi yali boso alobi sir ta parole na kotambola. Atambola likola nini yali loba. Mais là tsiko tangu Pierre a komi katikati. Uyebi tsiko nini yeko s'affronter. Nzamba sa lobaki. Satana tsiko yabandiko ya koloba naye na makanisi naye. Uyebi na mayo bangando bazali. Uyebi pe ngubu wana wa baluka kabaluka kaboye wana. Po Pierre azalaki mwana mai. Ayebi mai wana ayebi na ba crocodile bazalaka kuna. Tsiko makanisi connaissance na zalaki nango ya kala ya mai e bandi kolamuka satana pa bandi kolobela oyebiawo ezaka uchelo koloboy mbala moko ekoti tina muno kwa ngubu esili okotika la nani alo ndozo wana batu mususu afandi boye moko afandi yemoko neti lokola na kati na temple oyo azana temple ya nzambe azo banga muyibite azo kakaka makanisi satana bandi ko ya kotea kande ngofandi boyo moni loboko moko ya mulayi ehe kake simbio na mutuba ebimisu yo bimiselori mbala moko atala ba film ya ba fiction film wana yele na mutu a composer pe mbala moko ba bimiselinga na mir ale mbala moko na limwe ndo komona mutu a pakati mbangu awo bam akakotele malibanda ah nasaka kuna kangamo uza kuna yo moko na presence na zambo za yo moko
Amen. Alors, pour que vous guerre de pensée. Bitumba na makanis. Makanisi ya kolonga, na makanisi ya kweshwe. Satan a zo lobe la biso na makanis. Lokola nzamba za koloba na biso boy, Satan a koya. Meme na pongi na yo, meme na bomotono. Abandi kolobe la yo. Me na kosenga na yo, oza la résistant. Amen. Oza la résistant. Oyo nzamba salobi na yo esengeli otombo lango kaka tango satana ya lobi nenga lobaki na Yesu Yesu akoyisaki bendela te Yesu atombolaki kaka nzambe suka suka sali nini alongi satana alozomo na satana sakanga batu musabe ayo lemba lemba yo koka oyo te yo kutoyebi koloba te koloba na yo te nozomo na mutu musu na kati na bato naloba na ngai te ezate kazana maloba koloba te azana maloba me na pense na ye baza ko inclique ye ke yo yebi koloba te yo yebi koloba te soko lobi bato bakoyoka te me nzamba choma loba na munoko yo loba bato bayoka te. Non, mon mutu musoso mitana na miroir boy asomi mona mabe ndenge nini omi moni mabe osomi mona mabe par rapport a qui yo mutokela mina lolenge na nzambe osomi mona mabe par rapport a qui parce que za deja na batu yo lula mo batu wana bako lula yote yo mitala penza na ngana mitala na miroir boy na mi mona na samabe mabe na ndenge nini e bandana ndenge nini hein nga mutu na za bien boy na ke ne komi mona na miroir na ke soki na bando mi mona mabe se ke na komi posséder. Mais batu ebele batondi na mukili bango moko ezate ke bayebise ko zamabe ye moko amitali bwa lobe ah nazala kape mabe ne mutu muzuru ayebise nga nalinga komitala na miroir te nga bipona abiposo kina muni longi na ngani kesa na miroir ekopesa nga susi alleluya nde ko na biso Michael akufa kipona nini koluka zolo na eko manini mulai koluka na poso na ye akoma mundele. Na makanisi na ye, esprit na ye faible. Guerre de pensée. Il faut kolonga bitumba. Tango satana zo yelo fandi yo moko. Nambetu na chambre. Tango satana bandiko yako proposo makanisi. Omoni libalo yo boko eko panzana. Omoni mubalo yo. Omoni mwaso yo. Omoni makambo yo. Tango satana bandiko yako proposo yo wana. Er wana nde fo telema. O telema olonga ye. O yebise jamais. Parce que Bible le dit, nous renversons les raisonnements. Tant que le raisonnement, c'est-à-dire, ok, qu'on soit dans la cible conscience, au bandit, qu'on soit dans le présent, au soit dans le monde, au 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 monde, Ozongi sango na nzela. Onde longa. Me batu mingi balonga mina makanisi. Azo tambola alongama. Aza depase. Azo muna malamu te. Azo tambola satana deja atonda na mutu na ye. Udozo muna batu musu baseka kate. Aseka kate. Mutu musu azaka general major. Mutu musu azana ba pensée négative. Asi a échoua deja en avance. Alo soko kutani na batu abongo ba échoua deja en avance. Ako réussir te ako memeloka ba échec poye déjà na kati na ya sa échoua muto azo kene na école ayebi ka ko échoué et muto abongo vraiment ko sala mina na classe ko sala mina na classe te poso ko za mina na classe ko sala ni yo po ko échoué ako transmettre yo échec oké ko bala mwa sa échoua déjà na vie yo ko sala ni ko échoué li bala na bino ko pansana
Obali mobali moko déjà ça échoué na vie na mental naï. Donc azo balaka kapo na ba formalité. Mais na kati na esprit naï ça échoué. Yo poko salani. Oko échoué. Yangwa na Bible lobi ke nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. O Congo yeko bongate. Yondo ko bongate me Congo yeko bonga. Ona Congo muto ko sale loko esimbate. Bongo ba onyonso ba sale biloko ba yesimbi oyo. Bango ba kita ba uta na lola. Yonde ya yo ezo simbate. Siko o komo na mutu mususu neti libota moko na yebi na regreta kapona bango kino lelo. Yaya na bango ya mwasi ya liboso. Abala libala moko ya biente. Ndeko ya mwasi wana mobali abala ye akendane na poto. Bazala ko sambe l'église moko. Mobali akenda poto kala. Mobali kuna tango ake poto abala mundele. Abali mundele soki baboti mwana moko matata matata leba. Processus à divorce et bandi. Divorce paye à poto, ils ont contacté, ils ont kilométrique. Ndekoyo, le col est oumeli, bazo prononcé pété na tribunal, azongi na Congo. Tango azongi na Congo, pasteur na bango, ayebi ke ndekoyo a balaga na poto, azako divorce. Ndeko a se présenté célibataire na paroisse na bango. Bakamata ni nandeko, mwana mwasi wana, aza mwana pe ya pasteur balingani ndeko mwasa yebe lo kote ndeko mobalo asali ba démarche mwana mwasi alandie na poto tango tuzo ba poto ya Europe tango mwana mwasa alandie na aéroport tango ndeko ake koyamba ye a récupérer ba pièce na yonso ba passeport ba nyonso a retirer ye muto abombia asu mwana mwasi oyo ake ko chaina appartement place azo la kiye pa yebi potote akenda na nute azapena ndeko kuna te bake ko chaina appartement ndeko yebi si mikanda na yo na ke ko tika kuna po ba sala ndenge nini ya ko peso mukanda amona ka passeport te azane lo kote moyen ku to bima ezate or ndeko za deja mutu ya kala ya poto ayebi system soki ya azana passeport ya ko bima ndenge ni ba ko kanga ye ayebise awa na poto soko bimi lokola passeport no ekota kuna nanu ebimate soka ko meki ko bima ma bako kanga yo mwaso boti mwana liboso mwana ami bale mwana misa azalaka kaka na ndako ndeko ndazalaka na passeport nae sikoyo ndeko oyo atutaka ye penza lokola saka box aza tre mecha me quand même nandenga kenaka kobota wana boye azu kame mwa ba contact na bato mususu ayeko yeba ke ndeko wana ba kongole pe balobaka tro ayeko yeba ke ndeko wana aza divorsana note azana nuna na procedure ya divorce na mwasa mundele suko mwasa mundele wana yebite ke ndeko wana azu abala tangu ya ike kuna presente ke na azu ile ke nanga ko uta na Afrique na ye afanda ka place tel poto eza muke bakoyeba ba information ye mundele na iwana yebika ke ayana ndeko na bango na poto ndeko mwaso yo ayini libala azalaki lokola na prison abenga baboti na yao basolola bobi misangana esika wapi bakosala ndenge nini ndeko na simi mikanda naye un jour ndeko wana zo beta yeka ndenga beta kawana zo beta ba vazin na bango babengeli mbila ye ndeko wana ndenga zo beta mwana mwaso yo abete na nuti atike kuna na nini ayeko benga na Congo abengi pasteur moko toyebani na ye bazo solola naye bazo solola comme si rien n'était atiki nanu ko solola akena no tutu liele zusu likofi musu kuna azongi na telephone ba voisin na bango ozomona ngolo ko la théâtre mais théâtre te makambo a solo na boyika ko tanga ba komba bato siko ba voisin ba fundiye nde kwa yo kaka bubu na porte la police. Donc, à Situki, il faut fongola. Azo hésite ko fongola ba, forcer ba forcer, aye ko fongola. Atiki sko téléphone ne wana zala ko solola na pasteur wana na Congo, atiki ango polele. Sko pasteur ezalo ko la nzamba tian live, alanda biloko tout, ezo sale manakati na ndako. La police bouba forcer ndako ale ba,
Mais qu'est-ce qu'il y a ici? Est-ce qu'il y a un copéré dans moi? Est-ce qu'il y a un boboté? Il y a un sala qui a un manigan, soit un moyen salango, et ça te. Il y a un flagrance. Il y a un vimbi. Encore poto. Il y a un moko qui a un toque. Il y a un moko qui a un lobby. Moi, c'est ce qu'il y a un fongoli rouleau. Il y a un cambo. Il y a un criminel qui a un guillet. Pasteur atikalika azolanda yepe somo bakeina yeme pasteur atikalika ka telefone wana ti ndenge telefone kati bakaboli bango mwasa kengambo na ye mobala atikalinga moraye baluki mikanda siko bapesi mwasi aza mwana mwasa liboso babotami bana basi 9 epana bango siko ndekolo kola za mwasi ya liboso ayebisi bande kona nyonso alobi mibali baza bandoki mutu moko te asepela kobala na vie na ye botanga ba classe bo silisa mutu moko ta bala bana basi wana misusu basi ba menopause mutu abalite soki mobala ye azandoki soki mobala ye akene ko maltere soko yaya na bangwana zo soutenir bango zo tina mwa mbongo batongi ndako basali tout sa bora osumu na biloko wana donc mutu moko boye akangili bota mobimba me bango ba komo na teke no wale za vie na ye nga eske sali ke ngape na ko ishwe kaka histoire na ye za mususu ngape na koko mutu moko ko ose pa na bango azate tibazo ke ndokoma ba mpaka na meka ko chamu tukuna na lobana ozo kuta na blende makambo libala eko kota te alosomu na batu mususu basi ba ishua deja na vie okoza la pe ufanda ozo ishua na domaine moko boy atande ngo yaka koyoka ngana zo te yao atana teiti na baluki na se tango ko bimaka ka boy makanisino ane sali nini ezongi me fo bongo la motema amen ondi mama lobana nzambe onyonso na zote ezali ke olonga na pensé na yo olonga na pensé na yo oza la victorier na pensé na guerre wana ya pensé obima victorier oza la vraiment guerrier na pensé satan tango ataka kabiso ndenge to fandi boete oza na chambre na mbeto zo lala nde makanise bandi ko yenga chomoni mutu mususu ami finikili puta abandi kolela pona nini parce que makanisi wana et détruire oboni mutu muzu azana kosokola mai azo kanisa makanisi sata bimise na douche amemie na vitu sa omoni siko mutu wana azo bima bo omoni longe changer mutu alala ki bien tango azo lamuka akomi na ba douleur nzoto mobima pona nini parce que sata ayaki kote ya ye ateye makambo pe mutu wana ndimi yangu tango ndimi yangu etikali na kati na ye tango etikali kati na ye moye avancer zate nasala ina ndeko mwasi moko na salongo na sina beta li solongo Sœur Jeannette na tangi kombo na ye parce que bato ebele bayebie tango ngana ye na paroisse ya cité salongo azalaka na soupçonné moko boye baboyani lokola ye aza boitese bato bayebi asateya awa tobandi kosolola na ye titititi tokomi na point moko abandi kolela alobi pasteur namoni mibali bazoboya ngai mpo ngana aza boitese ponga na boataka nazana forme ya bienté demi bali infirmité na ye satan azo lobela il kolo infirmité na ye yoza eloko tena mokili mobali nina kwa ko bala mwasi a boye mobali nina kwa ko sala satan azo te ye mais a part infirmité wana aza mwasi te tala mwasi kitoko bosibo mona ya wasi mwasi kitoko alo ba français bien mayele lokola ndoki o nyoso komo na ngote palier mwa infirmité na ye wana pongolo vazalaki na mboko mokili mobimbe yeba ye yemba ye mais satan tokoye ko sapuye kaka na infirmité na ye wana ngana yebise na lobi te nzambe mutu akela yo zala na makaniso kobala nga vraiment na kobabi okobala nzambe akosala tala siko mobala ye kobala ye siko ngana zolukana kanisa pourquoi mwana mobali oyo atiki basi nyonso bazotambola tout droit aye kolinga kaka mwana mwasi oyo aza infirme nzoka mobali aye kobala ye yaya na ye oyo alandi atambolaka kaka lokola Jeannette pe baza boye lokola pantalon na mukaba na yaya na ye
Amonika kamwasi babala ni lelo baza ba pasteur ya nguya batongi paroisse munene kuna babotina bana. Alléluia. Donc omoni Satan akokoya oza minu etengama okomi koyoka soni ya koseka. Balobi seka zotala ni konzo seka. Okomona ka mtu moko wana boy troubadour ayeko leka pembeni no wana alobi na tala ye minu kuna. Wane sili sili. Ukomika ulingo seka bo. Longola loboko. Minu no ata iza tenga ma iza pembes. Seka. Batuba mona yangu. Alosu muna ba infirmite mususu. Ba malformasyon mususu zana ba nzoto na batu. Satan azoko wako sapuye na yangu kaka. Me yo moko fomilo ba. Oza lana reponda na kati na yo. Omona kete. Ngana kelami na lulinge na nzambi. Lukola nzamba sepela kina kelama boye. Seke nzamba bongisi ya malamu pona ngaye. Dozo mwana mtu mususu, oh lokola nazamu wa mkebo ye, mwaimi bali bali ngangai zate na keko chafuen. Ezalaka ni chafuen ubiye nte nini? Eh? Eh? Chafuen senkante? Sekate? Eh? Sekate? Eh? Eh? Akeko chafuen. Siko ya komi mtu abapema, komi kutambole na abapema, na abapema. Siko mbali angupe ayete. Dobo ni mususu, onganaza munene, munene boye. Ifona konda, na konda. Mutu abandiko lala na se, abandiko. Ukumibo mapamba. Nzambo ya keliyo mindima ndengo zali. Esprit na yue fwe mindima. Esprit na yue ndima yo. Esprit na yue ndima nzambe. Okumona ki oku avanse. Dobo ni ngana yabisa binu ngana zala kompleksete. Nazalaka komplekse kala. Déjà, quand on a une délivrance complexe, c'est cela. Amen. Donc, mon colonel a comme complexe, c'est qu'il a comme possédé. N'a pas peine à son moyen moutouté. Pour naïbi, qu'il a moutou le col à batouignons. Ou le king en a pembe, n'a peine à l'équion à mouindou. Ou le king en a moulaï, n'a peine à l'équion à moukousse. Ou le king en a mounen, n'a peine à l'équion à mouké. Ou le king en a quelque chose, n'a peine à l'équion à quelque chose. C'est comme ça, n'a pas de tambola. Ole kinga na anglais nga pe na lekio na lingala. Soki pe osali makasi na lekio pe na chiluba. Na lekio pe na swahili. C'est comme ça ndenga na zotambola na mutu na ngai. Do na n'importe quelle place na kosa la complexité. Esprit na ngai parce que Bible lobi l'esprit de l'homme soutient l'homme. Esprit na ngai zo soutenir nga ko yebisa nga ko za bien, osalaka na yo bien. Mais yo esprit na yo na mental ozalaka na yo fo ozalaka na yo mabe esprit na yo oza possédé faut qu'on ta délivrance 3 jours sec na ko bengano demo war. Amen. Est-ce que na zolo bela batuto na zolo bela nyama na lingi tango zo bimawa ozala na esprit e kemba. Amen. Olonga bitumba nyoso ya pensée ba guerre de pensée olonga yango. Olonga yango. Soko kolonga yango te ata oye na chelo maboko na wuti na 40 jours ekosale loko mokote. Ife esprit na yo efanda na lilo bananzambe. Olonga. Voilà pourquoi Yesu alonga ki. Madan alonga ki te. Eva alonga ki te. Po kata ngu satan ye. Eske. Mara mungu wa misopi amitiki. Eske. Satan alongi Eva na Adan kaka na liloba. Tangwa ye lipe Yesu liloba. Yesu azongi sele liloba. Alongiye. Tambola n'esprit na yo ezala na liloba na nzambe. Tika ete liloba na nzambe fanda kati na bino ne bele na yango. Okoko zala te mutu oza kati na nkolo olongama deja. Mais c'est quoi ça? Oza deja kati na nkolo mais olongama. Olongama na nini? Na makanisi. Olongama na Satan. Ozo tambola mutu olongama. Or Yesu alongi Satan apesi biso victoire. Il faut to tambola na kati na victoire. Donc Satan a tché onyati yango. Satan a tché lio écrasé yango. Mais batu musu bandima déjà. Bete la Yesu maboko makasi. Tele marikolo tobondela. Senga na nzambe apeso makasi na esprit na yo.
pensée na yo, imagination na yo. Ko sala na ba imagination ya mabe mabe te. Imagination ezaka ndenge nini nakokufa, ndenge nini bakokunda ngai, banani bakoya kolela ngai. Oh, yo ko kanisa te ndenge nini nakomata na gloire, ndenge nini. Yo imagination ezaka ebembe na ngaku tubakolela ngo ndenge nini. Tala ba imagination na yo. Ya mabe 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 mabe. Oza mutu na nzambe, oza mwana na nzambe, uko imagine na nte ndenge nini nzamba kutombola ngai, ndenge nini ngana kozwa mbongo, ndenge nini nakubala, ndenge nini nakobota, yo imagine soza ndenge nini nakukufa, ndenge nini nakodini bo, ndenge nini nakosila, bato bakochola nga te. Senga nzambe apeso makasi, apese esprit no makasi. Pensée na yo eza la positive. Makanisi na yo nyonso ese soumettre na liloba na nzambe. Bondela, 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 bondela. Nzambe upesa elonga na makanisi na ngai, upesa elonga na molimo na ngai, na kokana kolonga mipepe nyonso, bitumba nyonso na makanisi na ngai na bima vainqueur, bitumba nyonso Satan aza koya nango na molimo na ngai na bima vainqueur. Upesa ngai elonga na molimo, upesa ngai elonga na makanisi, mikolo nyonso na bomoi na ngai, nalingi na longa, na longa, na longa. Merci. Tobeteli Yesu maboko makasi. Kolo apambola moko na moko.